ngalasisi ya bokoti na boyokani na mayoki na yo ekoki kosalisa yo kolongola stress te mitungisi mpe kosalisa yo bongola makanisi ya mbangu na kotalisa bongo na yo mpo na kotia makanisi na yo ezali koleka na nzoto na yo to na bisika na ntango ya lelo na esika ya komitungisa mpo na lobi to ya kala tomeka yango. Okokanisa mayoki mitano na yo: komona, koyoka nsolo, kosimba mpe komeka. Mpe kotanga na se kobanda na mitano. Tia makanisi na moko mpe meka mpe talisa biloko mitano. Okoki komona biloko minei. Okoki koyoka biloko misato. Okoki koyoka solo biloko mibale. Okoki kosimba mpe eloko moko. Okoki komeka na lolemo. Ozali na ntina ya koningana te to koluka biloko esikisiki ya kosimba mpe komeka na lolemo. Mosala ezali kaka mpo na kozongisa makanisi na bongo na yo. Panda malamu mpe tala zingazinga na yo. Tala makambo mitano oyo ozali komona. Na nsima, tia likebi na yo na matoyi mpe tanga makambo minei oyo okoki koyoka. Sikoyo, tia makanisi na yo na zolo na yo. Biloko nini misato okoki koyoka solo. Sima, biloko mibale mpe tala ndenge oyo ezalaka. Na suka, mema likebi na yo na monoko na yo, omoni ozali koyoka elengi nini. Mosala oyo ezali mokuse, kasi na ndenge ya malamu ozali kobongola likebi ya bongo na yo mpe komipemisa esika ya kokesenisa nyonso oyo ezalaki kotungisa yo liboso. Pema mapema mpe omipesa matondi oyo ozwaki mwa miniti mpo na yo moko.